Voilà la famille Bokota. Bokota, la famille awa makambo eza moto. Balobi moto eza ya kopela. Ba frère na biso ya lelo bango pe bakomi ba prophètes. Ba pasteur na biso ya lelo bakomi ba prophètes. Siko ba prophètes ya lelo bakomi banani, ba pasteur to bazala banani bandeko nanga eza somo. Bango mususu soki ozoyinda totika eyinda nango. Bamakampe mususu bandeko nanga ifoka tokota. Ifoka katoye tokoti tobeti pe masolo to sololi tozu mwa conclusion na biso na ndenge moko ya bien mingi makasi. Salut cher Boutchou, salut cher abonnés, salut cher connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Boutchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo penza na memeli bino frère na biso Michel Bakenda. Adorateur moko ya tongo mingi makasi, adorateur na biso oyo soki akoti na mozindo bandeko nanga akota kanaye mabe. Soki akomi koyemba wa mosusu bomi tuna lelo nde suka mokili to eza ndenge nini. Bandeko nanga na minute oyo makambo eza nango ya kobeba, makambo eza nango ya koinda. Avant tokota kuna ekozala bien à nous to ya ko sensibiliser batu nyonso to. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli pas possible. Et pourquoi pas chaîne Abana Nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et chaque seconde. Tokos makasi. Bandeko nanga kandenge na lobaka ezalaka bien soki ozolandaka Étoile Lune Inès TV zala penza ya kovanda. Bisika nyonso ozolandaka biso zwa penza kiti na yo ovanda. Tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu kandenge tokendaka, kote mosusu kandenge tosalaka. Talelaka oyo ozolandaka biso. Soki monike eza nango tongo na osenga na yo lia petit dessiné na yo. Soki monike eza nango midi na osenga na yo lia penza soupe na yo. Soki pe omonike no eza nango pokwa Étoile Inès TV a osenga na yo kandenge ezalaka lia na yo soupe na yo bandeko nanga na système moko ya kitoko mingi makasi. Bandeko nanga kandenge na obeta masolo lelo toyeli bino adorateur moko ya munene, lelo to memeli bino musali ya Nzambe ya tongo, lelo to memeli bino kandenge boyebi frère na biso Michel Bakenda. Yesu ki akoti penza na mozindo ya prière, suki akoti penza na mozindo adoration, ebele ya batu bakanisaka kino lelo nde lelo lola ezo kitana se. Adoraka penza kitoko. Bandeko nanga sikoyo eza nini oyo penza Étoile Inès TV amemeli bino po na frère na biso Michel Bakenda. Makambo nini oyo Étoile Inès TV lelo aye ko partager na ba abonné na ye. Bandeko nanga bozala toujours branché scotché. Tolanda ba makambo a som. Mama
Mamae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon a ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ba papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya mwasi et kimayo, kimobali et télémaka bien te. Awa, yo kayango et télémi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture, babengi nduta, bouton, tache, acné. Gavker, ba produit ya solo teint uniforme. Na 5 jours ya pamba, oteli, talandenge bimiki toko na feti. Tozalina, gamme complet, ya Coca-Cola, ya injection, ya comprimé, na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe, papa, maman, kaka na 2 jours ya pamba, omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. To ebele batunaka mama Étoile Ines TV biso pe tozalaka na posa ya kozala taille S. Yango bokotaka na Gavker la famille kuna nde ba solution kili eza taille S. Taille ya ndenge nini bokota pa kuna la famille kuna ba kisi penza ya makambo nyonso eza na système moko ya kitoko. Bande konanga lelo toye na makambo ya frère na biso Michel Bakenda. Ebele ya batu toutaki kolanda match na biso oyelekaki, c'était le mercredi. Tobetaki na nani na Côte d'Ivoire. Alors, ezaki déjà demi-finale et belé abato to bando mimona déjà na finale. Donc makanisi na biso déjà ekotaki ke non, to kota finale, après finale biso nde to kozwa coupe. C'est ainsi que avant match wana quand ndenge na milaka bino ba makambo, frère na biso Michel Bakenda ayaki to yebite so kezalaki vision, to yebite so kezalaki nini. Tout qui zalaki ndoto, mais selon ye alobaki boye. Frère Nabiso alobi que non, ange a apparaîtra qui ange wana a yebisaki que non, RDC to léopard et kokota na finale. Bande konanga wana zalaki message ya frère Nabiso Michel Bakenda alobi que non amonaki ange to ange apparaîtra qui na ange wana ayebisaki que non équipe na biso ya léopard et kokota na finale mais toutaki komona la famille équipe na biso ekotaki nango finale te ezalaki kana demi-finale et salaki que non baganyaki biso. Allez, moi to continuer ezalaki lisusu te. Final ba pays o ekotaki c'était Nigeria na Côte d'Ivoire nde ba obeta final. Sikoyo prophétie à frère na biso. Ange wana to angelou, bila ba to tiango kaka simple. Ange wana to angelou. Sikoyo azalaki ange ya solo to ezalaki kaka ndenge babilo mususu batu mususu bamonaka biloko to ezalaki ndenge nini la famille yango lelo toye kosala analyse parce que ndenge to moni la makambo na Congo na biso c'est comme si batu ebele bazoye ba place na bango te to mona lelo ba pasteur ba omona place na bango te to ye ba prophète ba oye ba place na bango te ba adorateur to ba yembi
baoyeba pe bango place na bango te. Yango penza Étoile Ines TV ayaki lelo po tosala nanu analyse, tosolola nanu sur makambo yo parce que tokomi komona mwa répétition ya makambo yo ekomi mwa ebele. Comme ekomi mwa ebele, biso pe toza censé akoya kotelemela yango na ndenge moko to na système moko ya bia bandeko nanga. Toyaka pona kofinga batu te, mais toyaka pona kosala analyse. Soki tomoni mabe ekoti, toye tolobi. Soki pe bolamu eza, toye pe tolobi. Wana penza ezalaka musala na biso. Bandeko nanga ka ndenge toutaki kolanda, message on a outi koyebisa bino, selon frère na biso Michel Bakenda, alobi ke ange to angelo apparaîtra qui ye. Ange wana ayebisa ki ye ke no Léopard, équipe na biso ya Léopard et kokota final. Mais yaki ko sala ke no équipe na biso ekota ki nango final te, ezalaki nango éliminé na demi-finale. La famille. Prophétie. Lelo batu nyonso bakotika na prophétie. Na batu oto yebi ke basambelaka na bango te, bakomi na bango kaka Dieu m'a dit, Dieu m'a parlé. Wana eza kokosela déjà ange ya batu, ange lui ya batu, to kosela ye. Et ce qui n'est pas bien. La famille. To sala ba analyse na biso na ba commentaire la famille. Étoile Ines TV a osala analyse na ye na koloba. Kandenge na loba kananga bandeko nanga ndeno osala analyse nanga. Bino pebo sala ba analyse na bino. Na ba commentaire et kosunga mingi makasi. Avant na kota nanu na analyse nanga la famille, na olinga nanu na pesa mwa bambote, na pesi bambote na maman Joséphine depuis quelque part, bambote nanga na maman Tina, bambote nanga na Linda Bukulu, bambote nanga na madame Madeleine Keta, Madeleine Keta bambote belé. Bambote belé na Sidonia Siala, Madame Bijou, Madame Judith Diampovisa. Yo na obosa na rayotin, yaya. Talaka yo mwasi nzambe, voilà. Bambote nanga, na balandi nyonso ya Étoile Ines TV. Mama Vicky Mbonzo, na pesio bambote. Bambote na mama Germaine, depuis États-Unis. Na pesio bambote bisika nyonso za. Talaka yo mwasi nzambe. Na pesi bambote na bino nyonso bolandaka biso, bino nyonso bozwaka penzata na bino pona olandaka biso pe pona osalelaka biso ba partage bambote ebele. Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya mwasi ekima Kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talandenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko et zali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. La plupart ya basi après mabota, moi bandunda.
ebimaka ebele bandeko na nga soki oza na bandunda eke mobali na yo azolinga yango lisusu te to yo moko omona keno yo sala salite kota kaka na Gave Cœur la famille kuna nde solution ya bandunda na yo eza na système moko ya bien bobenga bango numéro na bango eza wana affiché benga bo solola ba prix na bango ezalaka pe tokos na système moko ya kitoko mingi makasi bandeko na nga tozonga na vision to na message ya frère na biso Michel Bakenda la famille prophétie ya frère na biso et salamaki te parce que ba léopard bazalaki na bango éliminé na demi-finale siko yango ekomi kosala lelo ebele ya bato bakomi kobenga basali ya nzambe o basali ya nzambe o baza lokuta o basali ya nzambe o baza lokuta parce que bayelaka biso ba prophétie moko avec précision tomonaka ta na baeglise tokotaka tomonaka penza na baeglise oyo tokotaka la plupart ya baeglise soki balingi bapesa prophétie omona soki eza penza église oza bien organisé bomona ta façon na bango ya omemela bino prophétie bakopesa bino prophétie kaka oyo nzambe alobi bango bakoya kobakisa te bakoya pe kolongola te mais bakopesa bino parce que bayebi ke eza biso toopesa te mais nzambe nde aopesa sikoyo na kilelo oyo tokomi komona la plupart ya bapasteur je m'excuse la plupart ya baprophète la plupart ya baadorateur na baadoratrice bakomi koya na baprophétie moko avec précision toyeba te baprophétie wana eza bamakanisi na bango parce que bato mosusu bayaka na baprophétie yango ya koprophétiser yo eza biloko ye moko azokanisa to biloko oyo azosatanga nango ke eloko ekoki kosalema kuna siko aye nango neti prophétie yango bomonaka ebele ya bato babetisaka bato mosusu mabaku baprophétie ya boye neti ya bafrère Michel Bakenda oyo apesi baprophétie neti ya bapasteur to prophète Francis Tatou oyo apesaki pe la famille eza baprophétie oyo tomonaka lelo bana bakangi baparent na bango bandoki bajara baprophétie ya bongo yango ekosala keno lelo omona bana intel na papa na bango basolisaka ye te to na mama na bango basolisaka ye te pourquoi parce que prophète moko boye to pasteur moko boye apesa bango prophétie keno papa na bino to mama na bino aza na kindoki siko ba prophétie na ya boye nde ebetisaka bato ebele mitu pourquoi parce que bozoya na ba prophétie par imagination na bino pas ce que Dieu vous a dit mais ce que vous pensez ce que vous imaginez yango bomemela bato keno eza prophétie bandeko nanga ba prophète na ba pasteur na ba frère adorateur na ba sœur adoratrice soki nzambe alobi te koya koloba te que Dieu m'a dit peut-être loba ke ndenge na omonela ndenge conscience nanga ezoyebisanga to ndenge esprit nanga ezoyebisanga c'est trop simple et clair bato bakoki ko comprendre que non frère oya lobaki que selon ye selon esprit na ye mais pas selon le Saint-Esprit et kozala bien bato bakoya kofinga yo te pe bato bakoya kochola yo te mais soki ba prophétie na bino ekozala na kombo ya Yesu na kombo ya Saint-Esprit et eza ba imagination na bino yango ebele ya bato lelo bakomi kofinga na ba pasteur bakomi kofinga na ba prophète bakomi kofinga na ba adorateur babiloko ya bongo ata soki bato babando zoyo na niveau moko boye ya likolo omona bato mosusu donc frère oyo pe azalaka na ye pe kana lokolo ya lokuta pardon soki omoni satana kima na yo na kima nanga omona ta bato mosusu peut-être banzo kota na mozindo ya ba adoration na yo omoni ka bato mosusu bakomi
frère oyo pe prophétie oyo apesaki ezalaki nango lokuta soki asambelaka na ye nzambe ya solo te, surtout mpona babebe spirituel. Donc baprophétie na bino ntango boyaka nango sur les réseaux sociaux, boserasiraka, botalelaka mpe boyebaka mpe ke non ndenge eza boye tozalaka mpe na babebe spirituel, babebe oyo bazokola, babebe oyo bazotambolaka malembe. Soki tokende mbangu ekozala pasi mpona bango. Prophétie ya frère na biso Michel Bakenda ekokisamaki nango te. Population eza na droit ya koloba frère, c'est tout à fait normal. Bato bakoloba, c'est tout à fait normal parce que prophétie oyo pesaki eza prophétie oyo nzambe apesaki yo te, mais eza prophétie na yo. Siko prophétie na yo wana esalamaki te, bato baza na droit ya koya koloba, bato bazala na droit ya koya kofinga. Yango na ye kopesaka conseil na basala nzambe, botika koyaka na ba prophétie ya lokuta pona koyaka ko séparer ba famille ya bato, pona koyaka kotiaka séparation entre ba parents na bana na bango. Lelo surtout na communauté na biso congolaise, la plupart ya ba famille bakabwana pona ba prophétie ya lokuta. Obino ba pasteur ya lelo to na ba prophète ya lelo bozoya na ba prophétie moko ya lokuta. Mais boyeba ke non, un jour c'est un. Tango bokokufa, zamba zozela bino kuna. Botala combien ya ba famille o bo separa pona ba prophétie na bino ya lokuta. Botala combien ya ba famille bana basololaka na ba parents na bango te pona ba prophétie na bino ya lokuta. Combien bato na quartier balobe basololaka lisusu te pona ba prophétie na bino ya lokuta. Soki nzamba lobi te bandeko nanga botika kokosela nzambe. Soki nzambe ayebisi yo eloko te, vanda nye, vanda kimia. Bato mosusu bazalaka soki aza na badon wana prophétie, place nyonso okendo sambela, il faut kaka prouver bato ke non nga nzambe ayebisanga, nga nzambe alakisanga te. Eza na ba prière mosusu o nzambe alobaka, mais eza na ba prière mosusu pe okoki osambela bongo, ozwaka ba révélation, ba vision. Mais peut-être que na prière wana nzamba révélé yo eloko te, c'est tout à fait normal. Bato mosusu omona ta don wana komi ko tambola nango neti yende muto a créer ba don wana. Muto pesa yo ba don wana eza nzambe. Alors yeba ndenge nini ya o vivre kana don wana. Parce que le loi pesi yo, lobe opesa pe muto mosusu. Et puis don wana ya kotia makelele te na ba famille bato. Place Saint-Esprit evandaka, eza place oyo kimi ezalaka. Mais soki omoni muto azoya na badon, aya kopesa bino ba prophétie, mais otali ke na famille na bino bitumbe komi kokota seke wana eza Saint-Esprit te. Eza Satanan, ye moko au sala msala na ye. Bandeko nanga tozala keba. Prophétie nyonso to bazwaka na vite. Ngana lobaka toujours soki oke na église, okutani na mutu apesi yo prophétie, yo pe zonga na ndako, tia mabolongo na se yebisa nzambe, nzambe prophétie o bapesinga. Soki penza euti epai na yo nzambe, naza na posa prophétie oyo namona ngo nga moko ata na ndoto. Et puis okomono la lika boye prophétie. Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Bon na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya mwasi et kimayo ki mobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture, babengi nduta, bouton, tache, acné. Gavker ba produit ya solo teint uniforme. Na 5 jours ya pamba oteli talandenge bimi kitoko na feti.
tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne to pe externe, papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali, perte de poids sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo.